Nga nalela Trésor Mancour Kumbela mokili hey. Balobi to s'abonner biso tout na chaîne oyo Kumbela mokili. Ouais, petit na ngai Trésor Mancour. Ouais. Kumbela mokili. Tala bango ba jaloux eh, bazo banga banga banga. Mancour wetu alobaka te. Trésor Mancour wetu. Ouais. Kumbela mokili. Nzambe aza malamu, Zlatan Boloke. Identité. Voilà, chers amis internautes, merci pour vos ebele liboso ya écran na bino. Donc, euh, na, na cadre ka ya mawa, donc euh, toye awa toye ko assister masa na ngai mutu na ngai ya kati donc Junior Mutuka. Donc euh, na ndenge ya système euh, père na bango akufaki donc il fallait biso pe lokola toza ba, ba, ba kati na ye donc to assister ye quoi. Yango bomoni toye awa kumbela mokili ndika pe yango oyo donc toye awa toye ko assister donc euh, Tokolakisa bino ndenge bato ndenge ndenge matanga ezoleka ndenge bato tu baza na kati awa nayebisa bino euh, kozala bien na bato ezalaka mpena esengo po omona mpena niveau bato baza na kati awa nayebisa bino eza ya somo awa na kati ya vitrine ndika yango oyo mpena eye awa mais bokoyoka yoka yoka eloko eza matanga tokobwaka bato te donc euh, tozozwa ye mpe kala mingi te apesa quand même mwa Mwa impression ne par rapport ya batu tout balanda biso lelo na kati ya kumbela mokili. Nayebisaki bino toza awa na junior ye moko yeyo euh, donc euh, mes condoléances papa. Merci, merci ndeko na nga kumbela mokili. Merci ouais. vraiment. Kumbela mokili lelo ye ko assister au papa ya matanga. Okoloba nini papa batu tout baolanda sikoyo na kumbela mokili. Ouais, en tout cas merci beaucoup pour l'assistance ndenge ko assister ngai et puis euh, Napesi pe ba ndeko nionso batie ngai ba assister ngai et puis batie nga poids financièrement moralement et puis voilà napesi bango nionso merci donc wana tanga ba kombo bato baza baza ebele et puis na boss na nga El Rey Mago Fally Ipupa et puis na ba ndeko nionso ba maître Kazi bon wana tanga bato baleka ebele donc voilà na 5 ans merci vraiment. Te na kati na kati ya mawa tokoloba tokolobisa mwa mingi te ta kaka papa aza être mon cher donc euh, toza mpenza na ntango osolola mpenza mingi te mais biso tokalingaki quand même to assister topesa mpe quand même ke tozalaka na bino par rapport ya nini te mais tozalaka na bino na batemps nyonso voilà te en tout cas esali nga bien kumbela mokili omoni yo oza ndeko euh, toza na mikili awa mais likambo soki ezo moninga oye koassiste boye esali bien esali mpenza bien donc napesi kaka merci mingi et puis la vie continue donc père akei atiki biso liwa nzambe moto asala yango ozomona donc nzambe ye moko ayebi et puis voilà. Mais par rapport à programme euh, donc euh, bakundi déjà to nde nini bakunda lelo to bakunda programme bakundi lelo na kin bakundi lelo na ba parce que kin ekomi soki moto akufi boye na morgue mbala moko donc ekosala 5 jours be une semaine na morgue et puis boye bozwi corps bokenda mm. mbala moko na bokenda mbala moko na cimetière oui donc bakundi lelo mm. bakenda na cimetière na ba 10 heures Wa bakundi na, na, na cimetière ya bakundi yango na Kinkole nouvelle cité. Ah ouais. ouais. Merci ya nasepeli donc euh, toza awa tozwa bato nyonso oyo baye kolanda yo tozwa mpe na kati ya salle parce que euh, kozala bien na bato talaka niveau bato batondi na kati ya salle wana donc namoni mpenza ke mm. ozalaka bien na bato kozala bien na bato ezalaka mpenza mwa esengo mingi mais nakozwa mpe quand même baimpression ya bato mosusu merci cher ami internaute kande nayebisaki bino toza junior yeyo tozwa mpe bato tout oyo bayelanda ye mpo kozala bien na bato nazo répéter kozala bien na bato ezalaka vraiment important tozwa bato tolakisa mpe bato baimpression mpe ya bato oyo baye koassiste ye bomona bango bonsoir maman oui, bonsoir. Ouais, papa oyo ya, ya matanga oyo toye lelo ya, ya junior papa na bango akufi oza na moni okoloba bon naza eloko ya koloba te balobi tolela kaka na baoyo bazolela oui. donc mes condoléances na famille mobimba ya junior motokwa mm. donc mingi ya koloba eza te donc nzambe ye mwa ayebi mm. ye moto apesaka ye mpe motu azwi donc mingi ya koloba eza te eza kaka na ndenge mais bato baolanda yo sikoyo wana ta mosusu bayebi nkombo te koyebisa bango ata nkombo non nkombo na ngai nasha kikumbidi ah, okay. mm, la fille de grâce ah, okay. ouais, merci merci yaya nasepeli makasi donc nasepeli makasi mpo assistance na yo mpe epa na biso famille quoi esali bien merci cher ami internet tozo continuer kaka tozwa batutu baza na kati ya, ya matanga awa nayebisa bino bomona bokomona mpenza ndenge bato batondi na kati ya salle niveau bato batondi na salle oyo misiki mais tozokende na bino malembe malembe Pusana papa. Voilà, cher ami internaute, quand on a bino toza awa donc euh, bomoni bandeko bayaki ko assister euh, ndeko na biso junior donc euh, papa Bonsoir nanu. Bonsoir. Voilà, est ce que oza na mot oloba par rapport ya Junior ndenge azalaki eprouve pona papa na ye? Voilà, Junior ngo ezalaki kaka ndenge ezalaki voilà. Non, se présenter d'abord ouais. Jésus Mayeye full option ouais. ami ya, ya Junior voilà. Tala kaka bayebaka mutu na ntango ya pasi quoi ouais, voilà. Junior akufeli, Junior azui deuil, tomelaki na ye, tosepelaki na ye etant que ba jeunes à Paris voilà. Tango to se déplacer boye toye boye c'est que considération quoi wana mutu na biso Lionel Messi ya, ya F victime quoi. Ouais, ouais. Junior Moto quoi ayembaka très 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 kitoko donc talaka Jésus Maye na se déplacer pona ye aza Lionel. Ouais. Talaka Lionel Messi alobaka trop te mais garçon wana franchement ouais. Esengaki kaka toya quoi, ça fait vraiment plaisir voilà toye to assister ye ezoleka kitoko. Nakutani mpe na bandeko na nga Jolvin Masamba, nayokaka kaka Jolvin Masamba ye mpe ayokaka kaka Jesus Mayeye mais esali mpe tomonana donc ça fait vraiment plaisir quoi. Voilà. Esali mpenza plaisir, nasepeli makasi donc kozala bien na bato. Masamba pusana kaka mpe osolola papa, pusana tosolola par rapport ya G quoi. Donc oza na moni oloba par rapport ya Junior to par rapport ya ya famille na ye parce que baolanda biso déjà. Non mais babi tolela na bato ba bato bazolela ouais. Junior c'est un frère mpo na nga aza pote te mais c'est vraiment un frère ouais, ouais. Yo oyebi ouais, ouais. Donc oyo akufi ayi papa na biso donc oyo akufi ali papa donc ezwi Junior ezwi ngai quoi. Nakoloba te ke papa Junior ouais. Mais c'est mon père aussi ouais. Parce que Junior c'est plus qu'un frère donc tozopartage mawa lokwa bazokunda na Kinshasa biso pe awa si si bakundi ekomi bongo ti ebimi mbala moko bakundi donc lokola bazokunda na Kin biso pe awa tosangani tokabola mwa mawa wana tozala na ye to assister parce que aza mosika eza facile te koperdre oyo aza être cher na yo et puis na mosika ozoka na mosika donc faut ozala na bato ya yo baye ya yo bovanda na bango bazo console yo mwa koseka et Kozala bien na reconforter bato ye ezalaka quoi. Si important. si Na sentir. talaka Junior garçon moko nayebi te rien à dire. Mayele abengi Donc, abengi awa Messi Messi ya F victime. Bon nakokota trop te mais bato bayebi bayebi ke numéro 10 Ouais. Motuka donc ye aza na bosser quoi. Ok. Merci ya nayebi ke yo yo pina oza Kumbela. oza na ba secret ebele po Nasepeli. tosolola donc Si, si, plaisir tosolola à na yo. toi. Mais Tozala. namoni mpe Trésor aza wa, Trésor mpe aza wa père. Solola kaka, solola kaka papa, solola. Bonsoir papa. Bonsoir mon papa. Ouais, par rapport ya matanga yo koloba nini pona Junior quoi. Oyo bato tu baolanda biso sikoyo. Bayebaka baninga na yo na ntango ya mpasi. Eza te ke na ndenge ya bisengo nde oyeba bato balingi yo. Kokufela oyo moto akufeli eya très important. Eza eloko moko boye oyo moto elelisaka bato. Kokufela papa, kokufela papa eza eloko moko te ke okufeli moto moko ya quartier, moto moko ya boye non. Eza moto oyo abimisi yo na mokili. Eza eloko moko ntango ayebisi nga ke père adaye, mes condoléances ya famille, ya famille biologique na ya Junior. Yango ezalaki oblige, ezalaki devoir na nga mpo nayebi importance ya bato wana na vie. Yango esengaki oblige toya lelo to partager mawa oyo, to partager mawa oyo na biso nyonso quoi. Yango nabika Junior eza courage, courage, courage. Nzambe abatela yo, apiso makasi quoi. Mais kombo Merci. bato baolanda biso kombo. Ah, nga Trésor Malembe, papa social. Yo mo oyebi kaka. Trésor Malembe na esepeli papa donc, social. Kozala bien na bato esalaka kaka elengi. Kozala bien na bato esalaka elengi. Voilà, nayebisaki bino tokozwa bato tout baza awa, mais siko oyo représentant ya Junior awa yeyo. Papa, un mot par rapport ya bato tout baolanda biso par rapport ya matanga ya ya nayebi te yo obenga ye na libokilo to beau frère to expliquer na bato baolanda biso. Te Junior aza mwana na ngai. Oui. Mama ya Junior aza sœur na ngai. Oui. Junior akobenga nga noko. Ah ouais. Ndenge aza wana. Donc oyo akufi aza lokola semeki na yo. Semeki na ngai. Ah ouais. Nayebi. Un mot par rapport à bato nyonso balanda biso na Oui, famille. nakende na Matadi esika papa Junior azalaki na sere. Oui. Nakomaki ti Junior nayebi ye mwana moke. Ouais. Bo natali Nzambe abengi mama na Junior, mama na Junior akei, lelo nayoki sango papa na ye akei. Yango tovandi na kati ya Paris, na kati ya association village Monganya. Ndenge tosali. Oh, village Monganya nde yango oyo? Yango oyo. Oh. Na kati ya Paris. Ouais. Bon, yango tosali matanga ya, ya bokilo na ngai awa na kati ya Paris. Mwana pe ayaki voyage. Na groupe na ye aza na esika mosusu ya kosala te bo. Mais bayebisi nga yo pe ozalaki musicien ya kala. Oui nga naza oui biso tozali famille hein. Neti Junior azali wana ayebaki ke noko akende poto pona musique. Abetaka mbunda po nga nabetaka mbunda danse. Oh ozalaka ozalaka batteur ya Batteur. ya nini ya orchestre nini? Nabandaki na ba nazalaki boso na Engunjele national eh. Tango nawutaki na village na ngai. Engunjele. Engunjele national. Kombo wana Engunjele, Engunjele. Wana ba tango wana kutu nayebi te, nayebi te soki Jean-Louis Massamba azalaki dejà. Oui, à part ça wana bon nakeyi naye na Kisasa namoni ba Bozi ba s'interesser na ngai. Ba evoloko joker ba grand musicien na betaka na ba matanga bon bazui ngai na komi musicien orchestre ya liboso na bandi na langa langa star. Oncle oncle nayebi ke tozua yo pena mobimba tosolola po oza pena na masolo eza ebele. Papa matanga nanu eh, tosoloka po matanga ndenge nazali awa matanga ya mwana ezali awa tozo sepela na bino nalobaki ke matanga esila samedi mpo tosakana bien bon maison ndenge eza eza maison association eza na ba engagement ebele napesaki mwana condition papa bakokunda ye lelo topesa jour tosala boye Bon mwana alobi tosala kaka lelo papa bakundi ye lelo tosala lelo. Junior a perdre liboso tata na ye et puis a perdre noko na ye. Yango tosepeli mingi komona bino awa boye po to partager mawa ya Junior. Yango wana toza na mingi ya koloba te. Tosepeli vraiment na présence na bino ndenge bozali awa. Donc mwa eloko ya kolia ezali awa, tomeka kokabola na bino, et puis mwa masanga ezali awa, tomeka komela na bino, et puis moto oyo amoni ke ntango na ye ekoki akoki kokende na ye, mais to remercier bino mingi mingi mingi, to remercier bino makasi, et puis totiki bino bosala tomela mpo na kokanisa bango. Bon, tosilisi lelo, donc na Kisasa kuna bakundi papa lelo, et puis matanga ezali mibale na noko mpe c'est pareil. Yango wana totikeli bino esika bon baservir bino bolia tomela, et puis bon voilà. Voilà, kaka ndenge nayebisaki bino toza awa na kati ya matanga, toye awa matanga, bomona déjà plein oyo eza na kati ya salle oyo ondima kutu te. Toza kaka na bana ba play baza wa père, pusana kaka tosolola vite fait par rapport ya, ya matanga. Donc ouais ouais. Matanga junior, matanga junior, matanga junior, ouais. Oui. Mais par rapport ya matanga junior okoloba nini na famille to ye na junior? Bon, nga la ni junior, bon junior to ba junior la kala. Ouais. Voilà, de ba kini mais yebi ka. Ouais. Condoléances papa Kei, voilà. Donc to bara bon on yebi ka la matanga ezoloka bien, ça va quoi, nde la quoi. Ouais. Mais papa junior, papa ya famille okoloba nini? Nous bara famille, courage, zanza biso surtout. Papa azalaki na biso ensemble, abeli, Kei. Franchement, condoléances kaka. Mais bato bazoloba loba wana totika bango baloba kaka to. Ah, mon frère. Mosuku abeli. So nzambe abengi, osala soko nini? Mosusu aza nzambe tokanga hotel liwa na ye jamais. Sinon asalaka mosala ya musique. Biso toyebi. Mosuku abeli fo maka junior, bekoma fali. Non, ya bongo te. Soki abeli abeli akufa kufi, papa c'est normal. Eza papa liwa eza nature. Biso toyaki na mokili oyo tokende tokotikala ne toyaki awa tokende surtout surtout moto moko te atika libanga aza te, kotika libanga aviva libelibele aza te. Papa abelaki, biso papa abelaki, totika biloko loba papa, totika biloba loba, papa abelaki, c'est ça. Merci, merci. Tous mpe baplay mosusu baza awa, nayebi ke baplay baza bakolobaloba bakosolola par rapport ya g awa. Donc matanga oyo babi plein moko eza awa, zela bozela kaka na kolakisa bino baimage, bomona baimage ndenge bato baza awa na kati awa. Yeah, solola kaka, solola kaka papa. Bonsoir. Bonsoir papa. Papa ya papa ya image, papa ya ya matanga junior koloba nini? Ça peut même. Bon, déjà mes condoléances na junior. Se présenter pe pona bato balanda o lelo. Bon, 1GG1 navanda na Vitry. Que toye pona matanga ya ndeko na biso junior, donc esali biso pasi, bon nayebaki yango lobi, donc il fallait vraiment qu'on se présenter et tout. Donc voilà. Euh, voilà, il faut kolela na bato oyo baza bazolela. Donc yango toyolela na ndeko. Donc voilà quoi. Omoni ke kozala bien na bato ezalaka bien mpo plein ya bato baza awa nga mona okamwa kutu na moto aye kaka poto boye mais plein ya bato basali awa yo yo okolobela yango ni papa Non mais après c'est la famille quoi. Ouais, ouais. To tozalaka te kaka na mitema wana ya ba ya wa bandoki quoi. Faut kolela na moninga oyo akufeli, faut tolelaka. Donc esalaka toujours bien quoi. C'est un peu ça quoi. Merci yaya donc nayebi ke nayebi ke bozwaka ba image ya bato tout baza awa donc euh, ba playboy baza awa na niveau moko bondima kutu te tozalaka na ba play awa nayebi te papa euh, oza na moni oloba parce que awa tokoti na kati ya salle moni okoloba papa ya bato tout balanda biso lelo Tala kaka toza kaka toye ko assister Junior ka comme d'hab je viens de parler depuis tout à l'heure là ouais. voilà on est là Junior aza moko ya biso tala kaka nde ba noko na Paris baye ebele ko soutenir ye toza na ba Jolvin Massamba awa ouais. toza na ba maître bato baza vraiment ebele talaka Junior quoi Junior asololaka bien ayembaka très très bien c'est la famille quoi voilà ici c'est Paris Paris eyebanaka nde na makambo ya boye kozala bien na bato donc biso euh, torepresentaka tu vois toye toye korepresente voilà c'est un peu ça un mot un mot un mot un mot Masamba non mais c'est la famille hein babi tolela na oyo baolela quoi kaka junior motuka tala plein oyo bato balandi ye euh, fozala garçon moko motema lokola junior quoi mm. euh, junior asolaka bien yango omoni ba playboy paris na maboko bato tout baza awa tout le monde mobilisé aya kolela na massa donc euh, toyebi quoi merci donc euh, lelo lelo bambote eza te mpo towana makambo matanga donc euh, toleli yaya toleli voilà kumbela mokili kumbela mokili eyaki awa kumbela mokili toyaki awa toyaki awa toyaki koassiste donc euh, bomoni bomoni je bomoni masolo donc euh, botalaka baimage babi kozala bien na bato eza important botalaka baimage bomona je ndenge ezokende.